bamama, mosali na Nzambe ayeli bino lelo lisusu lisolo ya kitoko vraiment, lisolo moko oyo esalamaki na mwana mwasi moko oyo azalaki awa, akendeki na ye na Congo. Kasi lisolo wana tolingi tofongola poke nango na bandeko na biso oyo biso toza na bango awa. À suivre, tofongola poke moko ya kitoko ezali awa na lisolo na biso. Bon, tokoti na lisolo na biso. Napesi bino so mbote ebele, balandi ya Gina Botosi TV, mwana ntuka bamama Mvuluzi apesi bino bambote ebele. Mosali na Nzambe oyo ntango nyonso tozomataka toujours na prière, mpo te balobi bonzambe na bonzambe, lolo ezofuta, ekofuta banani? Ekofuta baserge soki bazotosa banzambe, soki bazotosa Nzambe. Lelo toyei kofongola poke na lisolo na biso vraiment ya kitoko makasi. Bandeko, bofongola matoi boyoka, bofongola matoi boyoka, parce que lisolo oyo ezali ekopesa nga mpe mayele, ekopesa mama Janete mayele, ekopesa mpe bandeko nyonso mayele, biso nyonso monde entier ekopesa biso mayele, mpo tozomona bato bazokufa, bato bazokufa ebele, bana bazokufa, makambo ekomi mbilinga mbilinga. Ezosenga vraiment totosa kaka liloba na Nzambe, mpo te Nzambe wana azala na biso mpe abatelaka biso. Totika nde lokoso. Lelo toye na lisolo nini, bandeko na ngai? Toye kofongola lisolo, mama Jeannette, papa na nga Serge, toye kofongola lisolo ya ndeko na biso moko azalaka kaka na Poto awa. Asepelaki akende kopema na ye ndenge ezalaka kaka, soki ndenge tosalaka, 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 olembi, omoni ke te, nasomba billet na ngai, nakende na Congo mpo napema na ngai moke, baséjour na nga soki esili, nazonga na Poto. Bongo ndeko na biso ya mwasi, ntango akomi na Congo, ndenge ezalelaka kaka, ozwi hotel na yo, ovandi, ofuti mbongo na yo, baprésente chambre na ye, akoti, avandaka na chambre wana. Asali kuna lokola fasala lokola un mois na une semaine. Mais ye na une semaine kaka asalaki, akutani na mobali moko boye, abandi kolinga ye. Ntango abandi kolinga ye, ye mpe alingi. Ntango ye mpe alingi, bakomi ensemble. Kutu mobali alongwi na chambre na ye, aye kokɔta na chambre ya mwasi. Mpo na nini? Mwasi amonaki ke azalaka na mobali wana. Ok, il fallait kotuna mobali wana, mais atuni te. Mais alingi mobali wana, balovandi na bango. Mobali wana abetibeti ye babiloko ndenge ezalelaka kaka. Mwasi mpe amitiki na ye, basali amour na bango, bolingo na bango ndenge ezalelaka kaka. Nde baye ko mwasi wana asali un mois na une semaine na ye, mobali wana atikalaka na ye na hotel wana. Ntango séjour ya mwana mwasi wana ekoki, azongi na Poto. Ntango azongi na Poto, ah, abandi kobengana te: "Chéri, comment ça va?" "Ça va bien, chéri na ngai. Banda nayaki awa, chéri, nazokoka kotika yo te. Donc nazomona kaka so nalali, nazolala malamu te." Mwana mwasi wana alobi kutu azolala malamu te. Donc bapongi eza kokatana katana na balove nyonso basalaki na mobali wana. Mobali alobi: "Likambo te, lokola oyo omoni olingi ngai mingi, sikoyo tokosala ndenge nini?" Abi: "Ah, papa, nakokota so bacongé mosusu, mais naza na bana awa, naa na bana na ngai 4. Sikoyo tokosala ndenge bato mpe na moto mpe nakotikela bana baza te, lokola mpe tozali bakote ya vacance." Mwana mwasi wana, mobali alobi: "Te, likambo te, ngai navandaka na ngai mpe na Kongo te. Epai oyo oyaki na hotel wana, ngai mpe nayaki kaka mpona kopema. Kasi ngai moto navandaka na ngai na Libumbashi awa, nayaki kaka koya mpona kopema na ngai." Mais mobali wana azalaki na bambongo na ye, tindi mbongo mpe abi: "Soki natindeli yo mbongo, kolinga oya na bana wana yo awa, mais tokovanda na Kongo te. Soki okomi na Kongo, ekomi na Kinshasa kuna, okiti, ngai nakotinda batravailleur na ngai baya kozwa yo." Mwana mwasi wana abi: "Likambo te, eza malamu." Mwana mobali wana azwi mbongo, atindeli ye ya babillet nyonso wana, bana na ye 4 na ye moko. Mwasi alobi: "Ah, nazwi mobali ya kitoko, otindelanga bambongo boye." Akiti, azwi bana na ye na hotel, akiti ye wo, azongi kaka so na hotel bazalaki ye. Après mobali wana nde atindi travailleur na ye, bana misala na ye, baye kozwa mwana mwasi wana na Lubumbashi. Wo akomi kuna mpe akende zwa so biloko ya mibale. Ntango akomi na ndako yango, avandi, mobali mpe aprésente na basali na ye, mpo azalaki na baboyi na ye yango. Bandeko na nga, tosala keba, bosala keba, boyoka lisolo oyo. Bavandaka, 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 bazovanda vraiment lokola mwasi ya mobali. Kasi mwasi wana ayebi na ye teke mobali wana azali diabulu, aza moto ya makambo, mobali wana aza satana. Basi oyo bazalaka kuna baye koyebisa ye mwana moko abandi kobela. Mwana moko abandi kobela bafièvre, bafièvre ekite mate mata, mwana yango mwa ete bandi kaka kobela, bandi kobela. Mobali abi esala eloko te, tokende na hôpital, bazwi mwana bake, bana ya bato bakende na mwana moko bakende na hôpital. Na bana 4 azalaki na bango, mwana moko azwi maladi. Mbala moko basi basalaka kuna lokola Nzambe aza kaka Nzambe ya mawa na lokoso biso tosalaka wana tolukaka kaka mobali soki alingi yo mbala moko oyebi ye kutu famille to yebi nini to mindimili kaka mbala moko me Nzambe lokola aza kwa luzolo atouche mama na mama na bandi koyebisa ye mama ozalaka wapi abi mama nazalaka na poto bongo oyo ye osala nini awa ntina lubumbashi abi te mobali oyo tolingani nde na congo tour ya liboso tour ya mibale ntango nazongi nde na, na atindeli nga so biye na bana na ngai yango toye siko mama na abi mama oyebi ke bato ebele bayaka awa soki baye na bana na bango bana na bazongaka te bana na bakufaka kaka esengeli ndenge ngai nayebisi yo boye linga mpe mozonga na poto mpa yo outi zwa bana na yo na oyo aza na maladi wana bokende yebisa mobali na yo bobima loba kaka ke to batata bana wana azolinga bana na ye kosa kaka bongo mpo obima awa mpo oyo biso tozoyebisa yo eza ya solo basi combien baleka awa bamisusu kutu bakufa bango moko na bana mpe bakufa me yo tomoni zonga yebisa mobali wana zonga mwana mwasi yango ayoki bongo abangi nde ayebisi mobali ke tuka ngai fo nazonga mpo tata bana oyo azobenga bana na ye bazonga mobali na mpe ayokaki nde asali mpe mabe te asali mpe eloko moko te afutili ye mpe biye azongi kuna na na place akitelaki mpo azalaki na lubumbashi te fo azonga sikoyo na, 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 na kinshasa kuna na capitale kuna mpo aye akitelaki mpo te azwa sikoyo babiye na ye asala ndenge ndenge kaka tosalaka wana mpo azonga na poto mais lokola mwana wana deja esi bafutaki ye mbeka mwana wana lokola mobali wana asalaki abandaki kosalaka soki oyo wana akufi mosusu akokufa mais nzambe asali grâce na basi wana misala basungi ye ntango akomi kaka na congo mama jeannette kokota kaka hôpital na mwana wana mwana wana maladi ekili ndenge eyaki so makasi ntango bakoti kaka hôpital mwana wana akufaki mwana mwasi wana azongaka na bana misato na poto yango wana tala lisolo oyo biso toyaki na yango tofongola poke nayebi te mama jeannette soki yo koloba nini na oyo nyonso nga nabeti lisolo oyo toli nini yo kopesa ya malamu mpo te biso basi lokoso eleki ozomona basi ya lelo totalaka kutu teke mobali yango aye oyo ekotala virisi nini ayeli yo na makemba na ye virisi nini parceke tomonaka mibali eh, yo olingi kaka kokombre olingi kaka kokombre olingi kaka kokombre oyebi te soki kokombre wana eza ya kobeba to eza ya malamu yango nga napesi yo ofongola mpe poke opesa bana na nzambe mpo te tozala mayele mpo kokita oyo tozokita na bakongo eza mpasi mpe mawa mingi merci mama gina botosi nayoki ndenge olobi me komona komona makambo oyo eza mpasi mingi na mawa mpo biso basi ya, ya to bate basi ya lelo mpo bamama na biso batambolaka lolenge biso tozotambola te biso basi toza na poto toza na facilité ya, ya tout toza na yango tozangaka te tozalaka na yango me olingi kaka oyo oza na yango eza ya moke obakisa ebele yango tozokutana na baconséquence ya ndenge wana mwana mwasi wana soki ye akendeki vacance na ye ndenge tokendeke azongi na ye mibateli eza mpe na bato mosusu akendeke congo ake congo akutani mpe na mibali mosusu mpe alingi na ye bango te mpo na nini mpo ayebi ke vie na ye eza na koto oyo po tokoma koyoka ke bato ebele bakoma kokufa kuna nini na bapoison makambo ebele pourkui ye kososola te ye mama mwana mwasi wana akendaki komitika ye moko mpo ye moto alingaki atambola na ndenge ya buzoba ake komitika bambeka na mwana na ye yango wana eza conseil gratuit ntango tolongwaka na poto tokendeke kinshasa oke mpo na kopema soki ozalaka deja na mobali na yo banda kala oyo ntango yo ya poto otika na kinshasa obi obenda bana mobali atikala wana autrement mais soki ozokende kaka mpo na vacance bandeko na ngai tososola mpo oyebi te nini oyo mobala natikela yo na nzoto oyebi te nini ye asala pai na yo ekomi sikoyo likambo ya priere fo bunda mingi na priere mpo te baveneur elongwa kati na yo sans priere kolongwa te yango na bandeko na ngai basi bana bajeune surtout mpe bazokende kaka ndenge loyenge en tout cas bomitala bomizonga bomizonga oyo tozosala yango to nzambe alingi na se ya moi oyo nzambe alingi tobanga ye totosa ye na makomi na ye nyonso ezolobama soki tozotambola kobanga nzambe nzambe mpe akopambola yo na lolenge na yo mi soki ozotambola kaka na lokoso olingi kaka yo ozwa mingi olingi kaka te moninga natongaki flat eh, nga mpe nakende kotonga me okoki kotonga ngo na mbongo na yo te olingi okuta ngo na congo yebaka bato ya congo bazali sala bisala ba mibali moko donc ya basala bisalasala na bango bakocertifie bakopesa donc bakosala oyo balingi basala bana bango na perte te yango na conseil ngai naki nango yango wana bamama vraiment tomitala ntango mpo ozokita kinshasa wana fo otuna nzambe na yo fo kota mpe bapriere. Soki ozokende kaka na bonzoto, eza mpasi mingi. Yango wana tokomi na biso sikoyo na suka. Nzambe apambola, apambola vraiment. Tokomi na suka. Bino bamama, biso bamama na bapapa, toyeba lolenge nini tokotambola, tokotambola lolenge nini ya kobanga Nzambe. Totika mpe soki okutani na mobali mokolo wana kaka kopesa ye nzoto na yo, eza malamu te, parce que okokufa lokola soso moko boye.